Famille. Et comprenez, tokataki, tozongi fai na continuer makambo ya RMT ya mama Tina. Mais en tout cas, je m'incline. Je sais pas, bandeko déjà bamoni, batali. Je m'incline vraiment d'apprendre sur le plateau même liwa ya Yaya Jani Fai. Je me rappelle, na badébut na ngai na bafilm, na tout début en tout cas, ntango na bandi Nzonzi, film ya liboso nakomaki, Europe n'est pas paradis, ya Jani Fai aparticipaki. Oh là là. Il était toujours à l'heure. Il me disait, eza exemple tolinga kopesa bino. Voilà, comprenez. Il faut apprendre parce que Jali Fai autotika biso. Ça fait Je ne sais mal. pas comment ça s'est passé, mais quand même, prendre biso. Dadu, kata caméra. Voilà, donc, Perdre moto aza ya monene na ndenge ya poto, Jani Fai, baoba na biso, parmi babaoba na biso aza. Donc nde toza boye awa, toza na balarmes ya abeli te. Tikaka moto te na pota na ye. Eloko te, du coup mamo toyebi. Te, abelaka déjà. Koma kobela, faut baboyi te. Abeli te, ya fa akoma kobela, abeli te. En même temps, ya fa abeli te. Mo batension. Ya fa akoma kobela, koma asaba oza troisième crise ya AVC, so babeli te. Liboso ezali na mo. Oyo eza troisième crise te. Koloba te abeli te, lobaki ya fa akoma kobela, ya fa akoma kobela tension, akoma kosala bacrise ya tension. Ya fa akufi na nyonso ebili kabla ya fa akufi, ozosala semblant ya abeli te. Oza na obebisa, abeli te. Bongisa, lobaka akoma kobela. Ya fai poto ebelisa ye. Ya fai akufi, ya fai babomi, ya fai akufi na poto likolo asusi ya mokanda. Ya fai kotanga basobote ya fai. Ya message moko tika ya loba. Babiloko na bino yango nde nakoti na babiloko. So na natelema naloba mwa, so natelema naloba mwa. Lelo aza wapi? Lelo ya fai aza mabele te. Ya fai akiti, me akiti mobali Nzambe bo akiti. Ntango nasengaki na bike bosunga ya Il faut savoir qu'on ne va pas perdre Ifoku. Ifoku maîtrise notre maison mieux que quiconque. Ouais, c'est ça. Alors, peu importe la nouvelle, on garde un œil sur Ifoku. Bon, parce ce qu'elle qui en est sait vrai- trop. Bon, ce qui est vrai, ce qui te deuxième, parce que il y a beaucoup à faire maintenant. Nanda. Beaucoup, certes, il y a du boulot. L'argent demande l'argent. On ne peut pas rester là, tout ça, il a un bon. Ah, mbote na baye bonso bazwi libaku ya kolanda biso na etando ike esika nyonso ezwami bino. E matondo mingi, tokɔtaka na etando ike na bino, tobetaka ekuke te, me boyambaka biso na bomesano nyonso. Nalobaka yango, soki bino botali biso te, seke biso mpe tokotalama te. Int avec Sami Grahamba, la Cléopâtre de la presse congolaise. L'actualité ebenga biso, tosala kaka mosala. Différence na biso na ya bango, biso toyaka na recadrage, bango kuna baofinga, me biso toyaka na recadrage. Famille libota, famille libota, famille libota, shalom, shalom, shalom. Focus, un grand merci à tendre père. Kolala kolamuka eyi obe ngolu na ye, tolala tolamuka na ngolu na ye. Biso tozalaka ata na problème te, parce que tobombana na makila na Yesu Kristo, na makila na Yesu Kristo Masiya. Et un grand merci à mon boss Igetingi depuis États-Unis. En tout cas, pourquoi pas aussi tonton Yamse Yambe, Bolangala Bolele Nkemi, Top Max officiel chez tonton Mou aussi. Bokolanda vidéo oyo mpe kuna, bokolanda ngo na Top Max awa. Grand merci à Ya Willy Musheni 00243, code mboka, code mondial, mesenaka kaka moko, moto ayebi pasi ya mozangi, Ya Willy Musheni. Et pourquoi pas aussi mon avocat de source, maître Christian Basonsi, ayebisanga nazala na raison na nga, akosambela nga kitoko. Olivier Songantila na kati ya Windhoek, na Namibie, ya Emabaka ozoyokana te, ya Emabaka na Milan oyokana te, mimonisa docteur Dieu merci Bokolo, papa na prince Arthur. Aujourd'hui, je suis avec le communicateur qui vit mieux. En tout cas, ya vivra vraiment mieux. Tomeka mpe tomoni vraiment réussite totale na surprise basalelaki maman Bellevue Kandi. Ba valeurs, comme je dis souvent, on vient à la télé pour défendre des valeurs. Si tu es anti-valeur, on viendra même pas à la télé pour vous défendre. Maintenant, la personne de Madame Bellevue Kandi, elle a tellement de valeurs. Ana ba valeur oyo tout biso bando tanga ngo, eleki tellement ebele. Na mboka oyo, depuis époque ya Mobutu, osala nini na mboka oyo? Mais mama Bellevue aokomela biso bafilme. Mama Bellevue atelemisela biso restaurant oyo bato bauta mikili ya poto baoyaka bakolia, tokosolola mpe. Mama Bellevue aza nominé parmi le 50 femmes qui s'inspirent, oyo basinspiraka. En tout cas, surprise oyo esali mama Bellevue kitoko tellement. Naza na tonton mu de mudirba, les communicateurs qui vit mieux. Tomeka mpe kopanza mpenza teke, tosolola nanu lisolo yango ebandaki lolenge nini po ekóma bongo, po ekóma émotion ndenge maman Bellevue ayambaki lisolo yango. En tout cas mpe na famille libota mobimba oyo nyonso aparticipaki, biso tokaka na bafani na biso, bazalaka visible, bazalaka invisible te. Tomoni vraiment motivation, pardon, ya famille libota. Un grand merci à Dadju, autrement appelé Radachil, aza na nsima ya bilili. Pourquoi pas aussi Antony na masini oyo asala mosala. Dadju, soki ozwa liloba moko na ngai, kotisela ngai le communicateur le qui vit mieux. Ah, en tout cas santé, hein? Ah. Ah, toaka ata na problème te. Merci. Vive la réussite de notre surprise, hein? Tonton Mundirba. Ça m'est grave. Bonio. Ça va? Ça va? En tout cas, ça va vraiment. Voilà, ça va vraiment. Tout va bien, nyonso eleka bien. Ouais, on se bat, hein, pour que nyonso eleka bien, eyebi kaka. Mokili ezalaka na baimprévu nango. Mokili eza na bacharge ya journée. Yango omoni tolobaka soki tolala, chaque jour suffit sa peine. Parce que toza na lolenge tokanisaki esalama, toza na badifficulté mpe oyo tokutanaka nango oyo ezalaki prévu te. Voilà, excusez, toza na ndako, hein. Voilà. Comprenez, hein? Toza pas communicateur qui vit mieux, hein? Awa ata problème moko eza te. Voilà. Bandeko baolanda biso, bo excuse, hein? Nazo Voilà, là, je profite de saluer un million de fois Madame Essimbo. On l'appelle la référence de la monnaie. Maman Charlène, moi, Ditamboué. Moi, c'est qui n'a 5 jours à France, 5 jours à Zoni na Kisasa. Ah, la grande dame, Béa Béatrice, depuis Belgique. Maman Béa Tamboué, la grande dame. Pourquoi pas aussi Mosali Nzambe, Kosha Nzambe, Baudric Sumbula, ah, les grands prophètes, en tout cas, Bambote na yo, et Christian Dandou, sexy boy, Motuna Lume, Motuna Lapada. Depuis quelque part, hein, tonton Mo, nazongeli yo. Ah, Boni, mbote. Madame Bellevue aussi. Ouais, d'abord, ndenge na se rattraper parce que moi na déranger nga. Mbote na bandeko nyonso oyo bazotala. Chérie, tu diminues la volume. Maman, la volume. Diminuez la volume. Tu penses que je n'ai pas gaspillé ma vieillesse? En passant toute une vie, toute une vie, quand je travaillais à toi, en passant toute ma vie avec toi. Mes amis, tu te permets. Nalingi ozala beta te, mama. Eza kwa liboso na kutana na vite na bakopo oyo, mama. Oya na nga, oke nango vraiment bien te lelo, yaya. Akoki nga mwa mobali ye na baeffort nyonso nasali na vie na nga mpona koma mwasi kitoko boye. Po batie ba place mayo na omona yango te, yaya. Non, non, Vous allez parler à la fin, je comprends rien. Non, c'est ça, non, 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 motema. Mais comment tu Te, nga te nakomi yango, j'aimerais préciser, ezali film ya Oncle National oyo akotisalaki biso teaser liboso oyo bandeko bareklamaki. Cette fois-ci quand même, mpona korespecte baabonné ya Candy Star, atieli bango film, peut-être au-delà ya baattente na bango. Vous avez vu la qualité de l'image, vous avez vu participation ya bavieux na biso, le président Bodo Rock, que je salue. Donc ça nous démontre déjà que c'est quelque chose de costaud. Donc merci na bandeko nyonso oyo jusque là batali extrait wana. Mais je vais vous demander une chose, ka ndenge tosalaka na Bellevue TV. Avant tokoma na Bellevue TV, zwa lien wana ya Foyer Interdit, partager yango na 10 personnes, yebisa 10 personnes bapartager les 10 personnes. Diminuez la volume, sinon je reprends le téléphone. Finir, je vais vous donner le téléphone. Le son là, ça va déranger. Allez, va là-bas. Donc baya bo comprendre que naza na ndako avec les enfants. Bandeko nyonso oyo bazotala Fruit Interdit na ba oyo nyonso batali te, eza sur notre chaîne YouTube Candy Star. Bo partager yango. Soko partager yango, yebi partager yango pa 10 personnes, 10 personnes wana pe komela bango ba partager yango pa 10 personnes et puis yebisa pe ba 10 personnes wana bayebisa pe 10 personnes wana ba partager les 10 personnes. Donc ndenge kaka madame Bellevue apesaki message, restez focus na ba films, Fruit Interdit. Je crois que l'extrait nous donne déjà l'esprit ya eloko tolingi tosala. Madame Samika, faut supporter hein. Maman, ça doit être toujours toi. Vraiment. Allez, viens. Viens, c'est mieux. Viens. Viens. Allez, viens, ma fille. Regarde, Yaya, elle est calme. Hmm? C'est bon. Allez, tu me donnes ça. Allez, mets-toi ici. Mets-toi avec papa. Allez, tu vas jouer après. Donc, voilà. Fruit interdit. Bandeko nyonso bozotala Candy Star. Bozwa extrait wana, bo partager yango. Bosengi bo partager yango na 10 personnes, bosengi bango pe ba partager les 10 personnes. 10 personnes wana pe ba partager les sous 10 personnes. Voilà. C'est de cette manière-là que nous allons contribuer na évolution ya nos deux chaînes. Comme vous le savez, ba chaîne wana nyonso mibale ezali ko en fait ko avancer na optique toujours ya Madame Bellevue. Scénario oyo ezali na édification na kati, scénario oyo ezali na conseil, scénario oyo ezali ko lire société na biso. Donc c'est pourquoi je demande à tout le monde, Candy Star a repris toutes ses couleurs. Ndenge botalaki Oncle Bado, ndenge pe botalaki ba film oyo olanda après, je pense que bokosombe ba film tenga aza moko tenga akoli calme. Nga nakoli vraiment calme. Nayebi yo. Bana nga nde babotama, babi ba miliki bamelaka. Soki ba miliki bamelaka. Yango po tolesaka bana ba binzo et tout ça. Voilà. Donc voilà, je voulais parler de Candy Star et je voulais aussi, en tout cas, parler très rapidement. Je sais pas si je dois vous donner l'élément. Ouais, sur, pas de problème. Madame Bellevue a été choisie parmi les 50 femmes qui inspirent. Qui inspirent, voilà. Qui inspirent. J'aimerais, si vous voulez, je vais vous donner, je vais vous balancer la vidéo. Il y a soirée, wana, comment ça va se passer. Ezali na 6e édition, nango. Je crois que je vais donner des amples détails dans l'émission, on aura ça là après Oyo. Donc voilà, Madame Bellevue, elle n'est pas nominée pour que Batouba vote. Voilà. Non. Ok, Bah, ok, elle n'est d'accord. pas nominée. Elle n'est pas nominée. Elle n'est pas nominée. Oui. On a Sélectionné. choisi, on a sélectionné 50 femmes qui inspirent. Ok. Donc parmi les 50 femmes qui inspirent, je crois que Bomoni ba maman Ange-Marie Lukiana, Voilà. Tomoni maman na biso ya responsable ya Majabu. Tomoni ye, Tomoni toutes ces grandes dames. Na 6e édition nango, ba préféré Madame Bellevue pe azala représenter. Voilà. Ça veut dire que le théâtre congolais avance. Très bien. Le théâtre congolais peut être vu dans angle mosusu. Voilà. Le théâtre congolais, tozobunda na po tolongola yango mosala ya bazoba. Tolongola yango na ghetto. Tolongola yango na ghetto. Voilà, nous sommes nominés. Je crois que magazine ekobima kala te. Voilà. Et tant magazine ekobima, ekozala distribué na ba école. Bana bakotanga Ba pour opesa trophée ou comment? Non, ba opesa trophée te. Voilà. Aza nominé. Aza assisté Eh, kaka. non, baza aza nominé. Aza Azali, sollicité. Non, sollicité Non, te. non, Azali sélectionné. sélectionné, voilà. Parmi les 50 femmes qui inspirent. Dans Bosala magazine moko oyo ekotracer parcours na bango. Voilà. Dans magazine wana ekozala distribué na deux na soirée, il y a Voilà. image on opesa bino et après ça ezala distribué na ba école. Voilà. Pour que bana, surtout bana ya basi, Voilà. batala ces femmes qui inspirent. Elles inspirent de l'espoir. Très bien. Elles inspirent par leur sagesse. Elles inspirent par leur courage. Voilà. Elles inspirent par leur dévouement. Voilà. Donc voilà. Donc, Être sélectionné parmi ces grandes Grande femmes, dame, hein. c'est C'est pas facile, hein. eza esengo ya bandeko ya théâtre. Voilà. C'est pour dire que na théâtre, toaka na ba ramasité. Ah Na non? théâtre, toaka na ba ramasité. Ok. Na théâtre, toza na ba Donc, na théâtre, pe ba toa pe na ramasité, ouais. Na théâtre, toza pe na ba Ah. toza pe na méritocratie. Ah. Donc, bato bazo mériter Ah, kozala mériter. place moko boye. Donc voilà, c'est un peu ça. Voilà, autour ba théâtre, théâtre, si les mecs à la ghetto, bien déjà. Na ba écriture ya madame Bellevue, théâtre ekomi kobima, ekomi kozwa mwa valeur nango. Bon, nalingaka to respecter nyonso wana Dadju Katana. Atso. Voilà, donc on disait quoi? À propos ya théâtre, que théâtre ezalaka na ghetto ti lelo, bien avec l'écriture de madame Bellevue, théâtre ekomi kozwa mwa valeur na mboka na biso awa. Bon, je pense que nakoloba yango na nuance mibale. Voilà. Sur le plan officiel, théâtre na biso eza na ghetto parce que nous n'avons pas d'industrie cinématographique. Voilà. Mais je pense qu'aujourd'hui, sur le plan ya quantité na ya qualité ya ba film oyo Bellevue TV ezosala, nous pouvons bomber le torse pour dire que nous avons une industrie cinématographique. Et déjà soki tokomi na étape ya kozala na industrie cinématographique, c'est que tolongwe déjà na ghetto. Voilà. Le problème etikali démarche oyo tozosala, ça je vais le dire parce que ça concerne bato nyonso ya théâtre, eza nango surprise te. Démarche oyo tozosala ezali comment est-ce que l'industrie cinématographique congolaise doit être reconnue sur le plan mondial. C'est ce qui nous reste. Parce que déjà la quantité ya production, na qualité ya production ya madame Bellevue, nous pensons que ba film ya ba Tanzanie eleki biso te. Et pourtant ba Tanzanie baza na industrie cinématographique. Donc voilà. Voilà, ça évolue. Surprise oyo ya sixième année ya madame Bellevue, ya Bellevue TV, pardon. Komona kosala eloko ya bongo ezalaki initiative ya nani te kosala pancarte moko oyo biso nyonso mpe tozalaki surpris ya komona yango kaka mokolo wana? Bon, je pense que madame Bellevue a une équipe de communication oyo ezali na bato oyo bareflechisaka, et je pense que bango nde tofandaki toréfléchir. Anniversaire ezalaki ya Bellevue te, anniversaire ezalaki ya Bellevue TV. C'est pourquoi nous avons réfléchi cadeau nini tokoki kopesa na entreprise Bellart Production et cadeau nini tokoki kopesa na Bellevue TV et non na Bellevue. Donc il fallait, comme nous sommes communicateurs, il fallait donner le cadeau na sens ya mosala na biso. Maintenant, na sens ya mosala na biso, nous ne pouvons donner que la promotion, la visibilité et voilà. C'est pourquoi nous avons réfléchi ensemble na bandeko. Nayebi te so bandeko bazala na besoin vraiment, parce que bacadeau ezalaki proposé ebele. Est ce que bazala na besoin vraiment bayeba kaka nani apesaki idée? Je ne pense pas. Je ne pense pas, mais l'équipe a réfléchi. Parmi nous, il y a, c'était une femme parmi nous qui a proposé cette idée, napesi indice, qui a proposé cette idée, et nous avons opté que c'est une bonne chose de c'est une bonne chose d'aller dans ce sens-là, d'aller dans le sens ya ko créer une autre façon de visibilité oyo ezali te na théâtre populaire. Parce que nous devons nous dire que c'est une première dans le théâtre populaire sans participation ya ba expatrié, sans participation ya bandeko bamboka mosusu, sans participation ya mindele, et que bato ba réfléchir dans ce sens-là. C'est pourquoi nous l'avons fait. Et c'est une première pour une chaîne YouTube. C'est comme ça que nous l'avons fait. Et puis esuki wana te. Baplace nini? Motu nyonso ntango aleka mpenza aomona yango. Ouais, eza na boulevard, eza sur Huilerie. Il faut batya moko na rond point Kimpwanza, bandeko bayebi rond point Kimpwanza. Il faut totya moko na Tshangu epa bandeko na biso ya Tshangu. Il faut totya moko na Macampagne, na côté ya banguma wana. Bamilie wana bango mpe baleka makasi. Banani balekaka? Te, milie pa bato mpona visibilité ya madame Bellevue. Ouais, mais c'est totiaki yango na sens vraiment ya kocréer visibilité ya madame Bellevue. Yo ntango ozoloba bato ozocréer, olingi polémique. Famille boza oyi, ata oye na émission orépondre bien. Eh? Te, nalobi eza mpona kopousse produit na biso, ezali Madame Belvi Kondi. Yango wana esali vraiment bien ndenge botia biso yango. Nabi moto nyonso vraiment akozwa na capacité ya komona, atala mpe nabeta Belvi TV, natala nini elekaka kuna na kati. Ouais, c'est tout un processus. Wana ezalaki étape oyo tokokaki kosala. C'est tout un processus. Bapanneaux wana fo etikala. Baoyo baobakisa, ekosenga to continuer kofuta bango bafrais. Voilà. Donc, c'est un processus. Nous voulons faire du théâtre vraiment un business. Très bien. Un business parce que bato batya makambo ya TV na makambo ya YouTube. Or YouTube, c'est aussi une télévision, mais une télévision commandée. So nayoki mposa nata documentaire, na commandé documentaire. Or télévision ezali na direction ya programme na bango. Tu vois, YouTube, c'est une télévision commandée. Ezali mpe ka télévision. Et nous voulons vraiment rapprocher le Congolais de cette réalité-là pour YouTube mpe longwa na bêtise. Ezala te kaka babêtise ya internet. Donc internet na Congo ekoma lokola eloko moko ya part oyo tout est permis. Or l'internet, c'est un business oyo surtout bapays anglophones baoprofite nango. Baoprofite nango parce qu'ils savent que l'internet aujourd'hui a une influence. Donc YouTube, c'est une télévision oyo soki programme na bino eza intéressant, bato baolanda yango. Bato baolanda yango. Donc voilà. Mais apport na bino eye vraiment na, comment dirais-je, na vacuum mosusu, hein, apport na bino vraiment pembeni ya Madame Bellevue, tosentir vraiment que il y a la différence, hein, auparavant ya bandeko mosusu mpe bazalaka wana. Secret kaka mpona bino mayele ezali kosala mosala na bino na intelligemment, na sagesse. Bon, je pense que soki mayele ezali défini comme la capacité de répondre à de questions. Très bien. C'est soki mayele ezali cette capacité de résoudre un problème. Soki mayele définition nango yango wana, je pense que biso tozolanda nzela wana. Po nanu tokomi te, eza na bandeko oyo batravaillaki na Madame Bellevue avant biso, chérie. J'ai pas compris. Vraiment, hein? Comprenez, hein? J'ai compris. Je n'ai pas communicateur, cuisinier. Allez, Voilà. Donc voilà, bon, excusez vraiment toza na ndako. Et nazalaka na bana. Comme je disais, soki intelligence définition nango ezali kaka yango wana, yango nde nzela biso tozolanda. Parce que il y a eu des gens qui ont travaillé avec Madame Bellevue. Bandeko wana mpe basalaki temps na bango, basalaki exploit, bakroyaki na Madame Bellevue au moment où peut-être que réalité oyo bato baopalpe lelo eza te. C'est pourquoi moi je garde toujours le respect, beaucoup de respect na bandeko wana oyo batravaillaki na Madame Bellevue en biso. Mais ntango biso mpe toye, totali ke bon, kos'impose na sens bango bayaka mingi na lolombo, mais bino boye vraiment botie. Je ne pense pas ke bayaki na lolembo, bayaki na lolembo, parce que mpo biso tokuta Madame Bellevue place tokutaki ye, c'est que bango mpe bazalaki na apport pembeni na ye. Mais ntango biso toobserve bapa oyo bango batie et permettre biso mpe totala ah nini bandeko basalaki te oyo biso mpe tokoki kobakisa po Bellevue TV ezali kaka. Remets-moi ça, c'est ça qui dérange, c'est pourquoi je t'avais appelé. Yaya, toi tu prends ça, Caprice, prends ça, tu me le ramènes, prends ça, tu me le ramènes. Ok, viens avec, viens, ne jette pas, ne jette pas, lève-toi, lève-toi, lève-toi correctement. Allez, tu me les donnes, c'est bon. Donc biso, bana bali bafaire perdre ngai, biso mpe toye tobakisa kote oyo bango basukaki. Lokola Madame Bellevue, Maison Bellard ezali kaka Madame Bellevue te. Maison Bellard, c'est une entreprise. Donc ata lelo Madame Bellevue aza susu na capacité te ya kopesa oyo azopesa, la maison va persister parce qu'azo préparer déjà relève. Ça veut dire que bandeko mpe bakoya après biso na communication, bakotala esika oyo biso tosukaki pour que bango mpe basala mieux, pour que basala mpe basurprise oyo ekozala agréable. Mais sinon, ça, je ne peux pas nier, je dirais bravo à toute l'équipe que nous faisons partie pour la surprise wana. On ne peut pas dire que c'est à 100% réussi, mais quand même la majorité a apprécié ce geste-là. Et on vous félicite déjà d'ailleurs que eleki kitoko oyo olobi ya 100% te, mais d'autres personnes baoloba vraiment non, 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 ya malamu. Soki arrive mpe bato mpe mosusu bakopie mpo ya malamu bakopia mpe kaka Ebongo sikoyo mibale oyo ezoya liboso sikoyo. C'est mortel. Hein? Mibale ezoya liboso, c'est mortel. C'est très mortel. Mayele na mayele babakisa mayele moko, zoba na zoba babakisaki. Zoba na zoba babakisa zoba. Bon, apporter vraiment un plus na bino, félicitations. Merci. On peut traquer. Ah, pourquoi pas. Chichi yango wana ji. Oh. Toye pas communicateur ya TV News, tomona mpe kaka ya TV yango ndenge ezala. Donc voilà, tonton Mudirba, bainitiative ya boye nde tolinga. Oza pembeni ya moto, kobakisele un plus eza kaka te ke boye kaka ke bobanda kokumisa kaka asalaki boye, mais tant que oza communicateur tvnie, ozala oloba yango na efengo na nyonso na yauli nyonso. Tala bapetits, yo omona bapetits te, bato baotala biso bamonaka même ke bapetits baza bien. Voilà, bainitiative ya bongo nde yango tozolinga vraiment pembeni ya madame Belvi. Tomoni mpe message na lance, alobi soki olingaka nga kofinga te, mwa commentaire mpe na maloba ya mama. Bon, je pense que l'émission moko nalobaki ezalaki sur makambo oyo bato bapolemikaki, sur makambo eza na bacommunicateur mosusu baza na appartenance ya Ferre, bacommunicateur madame Belvi mosusu bana appartenance ya Ferre, mosusu bana appartenance ya Fally. J'avais dit Belart TV ezali na besoin ya bato nyonso, que ce soit couleur na yo. Mais ntango bozondima koyamba bato nyonso, boyebaki moto na moto auti na éducation na ye na ndako na ye. Maintenant vous devez kopesa ye forme ya kibomoto. Na kati ya kopesa ye forme ya kibomoto wana, la meilleure façon ezali koconscientiser ye, korappeler eloko oyo faut asala te. Ntango ekangami na motu na ye, kofinga te, kofinga te. Si tu veux défendre Bellevue TV, si tu veux défendre madame Bellevue, kofinga te. Et c'est de cette façon là nde omoni ke madame Bellevue ezali en fait kotala eza moto azolinga aloba naa na besoin na bino, mais certains parmi bino, makambo bazosala ezotambola te na lolenge oyo ngai faut natambola. Lokola naza moto nayambaka bato, naza éducateur ya masse, exemple ya liboso ya monene ezali so na change bino. Exemple ezali so na change bino, parce que alandaki mpe koloba na biso na bémission ntango toloba que si tu es de famille libota et en fait si tu veux faire partie de famille libota et que ofingaka bandeko ya famille libota, botala ye te. So batali yo te, elakisi mwa mbongo elekaka na YouTube wana, ozwa yango te. Na pasi wana nde asengi que botika kofinga. Mais pourquoi bato batraitaka ye ke elle est hypocrite? Lisusu alance message boye, mais soubassement na se eza bongo te, c'est vrai aussi. Bon, nde tozalaka na vie, eza na ndenge bato bamonaka yo, eza na ndenge oyo mimonaka, et puis eza na ndenge ozali réellement. Madame Bellevue aza ndenge nini? Est ce que aza ndenge ngai namonaka ye, to aza ndenge amimonaka, to aza ndenge oyo azali réellement? Ndenge oyo azali ezali oyo bato baomona, parce que obeti bashite, obaluki likolo ya mire. Nzete ya safu ebimisa manga te. Nzete ya safu ebotaka manga te. Naloba eloko mo awa: les choses ozo attirer na bato ozo attirer vers yo baozala en conformité na intérieur na yo. C'est la loi de l'attraction. Donc soki ozali moto oyo alingaka polémique, soki ozali moto oyo alingaka mafinga, autour na yo okosélectionne bato bafingaka sans l'idée ya kochanger bango. Mais soki ozali moto oyo na kati na yo ozali na honnêteté, ozali na bonté, okoattire vers yo bato ya bongo. Mais eza na bato mosusu na apparence afingaka, mais dans son intérieur aza bongo te. Siko intérieur na yo ekosala effort echanger apparence na ye, parce que dans son intérieur nde eattire ye vers yo. Voilà. Donc mpona bato batie balobi que Bellevue azalaka hypocrite, je pense que c'est leur choix. Mais dans leur choix est sur la mauvaise direction. Voilà. Avec le film ya maman Bellevue Kandi oyo aosalela biso, tozi tolanda film ya avocat oyo euti kosila e tomoni teaser ya sous les drapeaux ezokota. Komona madame Bellevue bafilme na ye oyo moto atali yango abandeli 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 par rapport ya écriture na ye na ndenge oyo aza sélectionné parmi pardon bafemme bagrande dame oyo basinspiraka vie ya écriture na ye okosa mwa éloge na écriture ya madame Bellevue. Je pense que mosala na biso yango wana koya koencourage bandeko bosala mosala bien. Ndenge tomonaka defa na baémission nanga mpe nalobaka awa, tomonaka madame Dinana qui fait très bien son travail, tomonaka Mimi Kabeya qui fait bien son travail. En fait, je peux pas dire ces derniers temps, mais Cardozo, Cardozo aussi akotisa bafilme na ye ya bien. Mosala na biso mosusu na baplateau ezali kosala promotion ya produit na biso. Quand je dis ça, naloba yango na esengo. Pourquoi naloba yango na esengo? Parce que j'ai choisi les bons côtés, côté oyo bavaleur ezali. Côté bavaleur eza. Côté bavaleur ezali. Côté mosusu bavaleur eza te par rapport à écriture, c'est par rapport à l'écriture. Olobi l'écriture, oseka nini? Yo mo moto olobi tolobela côté bavaleur. Ngai Sami Grasulisanga mayele na plateau, franchement, parce que ntango olobaka côté mosusu eza siko nga mpo naloba nini? Te, yo olobi côté écriture, côté bavaleur eza, yango mpe nalobi. Non, déjà bavaleur, non, so tolobi, non, biso nalobi bavaleur ezali bavaleur ya comportement. Yango nalobi nous avons fait le bon choix. Même na kati ya bafilme ozomonaki bathème oyo eza développé ezali komettre en lumière bavaleur ya société na biso, ezali komettre en lumière bavaleur ya société na biso. C'est pourquoi j'ai dit que j'ai choisi les bons côtés. Mais si tu veux que toloba, parce que moi je n'ai jamais avalé ma langue, donc so olobi ke naloba côté mosusu bavaleur eza te, non, côté mosusu bavaleur eza te, eza te, ezali mpe baplace ebele, mais principalement ezali côté ya bandeko oyo nateyaka ntongo midi pokwa baka bakuku. Bavaleur eza te de par déjà bacommunicateur na bango bazopesa déjà envie ya kotala film te, parce que si je te fais l'échantillon, ocomprendre que tosala effort tobimisa théâtre na libulu, parce que bandeko boya ofika, bandeko boya kosala baspectacle déshonorable, conséquence eza nini? Ezali na bamama na bapapa oyo bakomi koloba on dirait théâtre ebandi koya kobebisa éducation. Sur ce, topréféré ata tokende kotala banigéria, kote kuna mpe babétise ezali, mais eza na anglais, eza na anglais, ezoleka bango mwa oyebi ezalaka ndenge mwana ya bavoisin amanke yo na ndenge mwana na yo mwa amanke yo ezalaka mwa différent. Oyo mwana na yo ezalaka na mwa gravité moko boye. Donc ntango toota bathéâtre na biso na babétise na au moins ntango bandeko babiki toketa bathéâtre banigéria, c'est pour dire que nous n'avons aucune responsabilité là-bas, mais na théâtre na biso nous avons la responsabilité de faire changer les choses. Et une autre manière de faire changer les choses, c'est punir. Ko ntango bandi opunir, baokonsome biso te, elakisi ke tokóma na défaillance ya bavue. Ntango tokomi na défaillance ya bavue, tokomi na difficulté moto oyo azoproduire azongisa film, azongisa mbongo abimisaki. Est ce que ocomprendre ke bandeko wana baoya koboma théâtre? Bandeko ya babacook, s'il vous plaît, boza mikolo, bozali na bana, certains parmi bino baza na bakoko neti Miss Lolo aza na bakoko, Tendresse aza na bakoko. Spectacle, oui, spectacle oyo bozosala, vous croyez peut-être que mpo bokotisa bavie, mpo bolesa bafamille na bino, mais moi j'estime que moto apesaka temps na ye kolanda bavideo na bino azali kaka insensé lokola bino, parce que une personne responsable ne peut pas se tenir devant la télévision komona mama mokolo aza na bakoko lokola Miss Lolo kolongola bilamba na télévision, atombolaka bilamba ti na télévision. Non, ezali bavaleur na biso te, ezali bavaleur na biso te. Et quand je dis ces choses-ci, c'est pas parce que il faut défendre un camp et détruire l'autre. C'est parce que je dois défendre de valeurs. Très bien. Ngala bato bamoni bana ti mm. bana oyo bamoni asimbi telefone kuna ota YouTube mm. Imaginez ce atombe na video ya Miss Lolo. Mabe makasi éducation nini mwana envoie Hein? Ya kofinga. Imaginez. C'est pourquoi nous disons chaque fois, ezali bango bakanisaka il faut basala buzz. C'est pas de choses que nous nous estimons qu'il faut tomema na télévision. Non. Non. Internet eko servir biso na ko enseigner bato. Internet eko servir biso na ko rappeler bato patriotisme. Nous devons nous servir de l'internet pour faire avancer les choses, chérie quoi. Voilà. Non. Nous devons nous servir de l'internet pour faire avancer les choses. Voilà. Donc, soki otuni nga makambo ya bavaleur, moi je ne vais pas hésiter ya koloba na bandeko oyo bazoya kobrandir manque ya éducation na bango d'arrêter. D'arrêter parce qu'avec le temps, vous n'aurez plus de place. Voilà. La génération qui monte est en quête du savoir. Donc bali batikala te na ba idée ke ndenge eza boye soki oniati eh, eh, ba trace ya voiture ya kunde bembe yo mpo okufa oso osimbi lindalala oyo tobanda otya na coin so matanga eza ke yo mpo okufa. Non, cette génération baza révolté, eza bato baoloba rien oyo bokosa biso. C'est pourquoi nous devons ramener des valeurs. Ah, oh, chérie, c'est pas tes sandales, c'est pour Yaya. Faut comprendre. Ouais. Donc, quand tu me poses la question de savoir ce qui est anti-valeur ezali, anti-valeur ezali. Voilà. Et puis, je te vais te citer les noms. Il y a bateau bao véhiculé anti-valeur. Moi, je n'hésite pas, je n'ai pas ma langue, je n'ai pas avalé ma langue. Bateau bazo véhiculé anti-valeur, on le connaît. Voilà. Bango nde baosala anti-valeur ya théâtre na biso ezonga toujours na ghetto. Mais sérieusement, c'est pourquoi nga naloba clair na bandeko ya famille libota. Oyo, en fait, oyo ba se déclara famille libota. Soki ayaka na télévision mpona kofinga, Madame Bellevue asengi botika kofinga. Voilà. Nga na kosenga na bandeko ya famille libota, botalaka bango te. Bato baofinga. Botalaka bango te. Mais ezalaka mpe na motu moko bamoni mpe baofinga Madame Bellevue mingi, sali de trop, abi ye mpe fo kaka réplique, ye mpe fo kaka loba. Mpona bandeko oyo baestimaki bafingi Madame Bellevue, il faut arépondre na kofinga. Je vais lui conseiller. Soki omoni, yaya, arrête ça. Caprice, Caprice, arrête cette musique. Voilà. Ok. Mpona bandeko oyo bamoni ke so basimbi madame, bafingi Madame Bellevue, motema esuki, il faut aya kofinga, akende koméditer. Voilà. Akende koméditer parce que l'injure, ce n'est pas le moyen ya korépondre. L'injure, ce n'est pas le moyen oyo biso toemployaka mpona korépondre. Parce que nous, nous véhiculons de valeur. Ça veut dire que je veux répondre na moto oyo aye kocontredire ngai, oyo aye kocontredire nga par les idées, par la pensée. Très bien. Mais je veux rappeler à l'ordre moto oyo aye korépondre na réflexion na nga na bainjure. Voilà. Na korépondre ye. Eh, na korépondre ye, en fait, eh, na korépondre, na korappeler ye. Plutôt na korappeler à l'ordre. À l'ordre du Que jour. tu ne peux pas, Ah. tu ne peux pas répondre na réflexion na nga na bainjure. Non, ce n'est pas la meilleure méthode. Voilà. Donc, moto amoni ke motema esuki ye parce que il faut à défendre Madame Bellevue, il faut y répondre à bainjure avant asala yango, akende koméditer et puis à se taire. Parce que ce ne sont pas les valeurs qui sont transmises par cette dame. Ce ne sont pas les valeurs biso bato toyaka communiquer mpona ye oyo tozo transmettre. Nous ne sommes pas en train d'enregistrer ces émissions parce que nous devons faire le buzz. Nous sommes en train d'enregistrer ces émissions. Ba vidéo Eloko oyo kaka buzz te, hein? Ba vidéo nyonso, ba vidéo oyo nyonso. Parce que nous avons besoin de changer les choses. Très bien. Les générations qui vont venir après, ba otala nini biso totikaki. Ba omonake na ba émission na biso, nous sommes en train de transmettre les valeurs spirituelles. Nous sommes en train de transmettre les valeurs les valeurs d'éducation civique, d'éducation morale. Voilà. Nous sommes en train de transmettre les valeurs bantoues parce que nous le sommes. Bantou aza moto ayebi ko accueillir bato. Voilà. Bantou aza moto ayebi ko respecter bato. Bantou aza Oui. Vous allez jouer avec ça après. Bantou azali te moto asoni te. Bantu azali moto asoni ayebi ke nakoloba likambo te. Voilà. Voilà, en guise de personne oyo boye na boye. Bon, faut yebaki na kati ya babantu yango toza na bino mpe bandeko na biso bangala. Na biso bangala tozalaka boye, me tolobaka nde bosolo. Ah, bosolo eza babosolo mosusu mpo bobombaka bino bosolo elekaka. Bandeko na ngai Équateur, bosolo na bino mpe elekaka, boyebaki toa babantu mwa ezalaka. Je profite mpe ya kosala dédicace na ndeko na biso, mama na biso ya Sylvine Joe Jolie. Ya Sylvine Joe Jolie. Ya Sylvine Joe Jolie. Donc, je profite de te saluer. Comme wana pena, donc, à toute unité. Wana pena, donc, eza lokwa ba paramoto. Donc, wana pena komba bangala. Wana ba kombo na bino. Yoka mutu kombo bolangala. Bolangala. Eh, en tout cas. Voilà, tonton Moundir, bah, ça évolue. Donc, on a tout lentement, sûrement. Organisation, et c'était comment, organisation? Parce que, balobi, famille libota, baza bafani moko baka visible oyo baorganisaki yango. Est ce que bino moko mpe bobimisaki mwa 100 fois na bino te? Ezalaki vraiment famille libota nde de partout oyo nyonso asepelaka na madame Bellevue, ye mpe aparticipaki? En tout cas, comme l'a dit Madame Bellevue, famille Libota, c'est notre combat. Très bien. Ouais. Famille Libota, vous êtes le super fan. Voilà. Le super fan du monde. Boyebaki te nini tosala. Mais bodisposer bamoyen na bino na kati. Famille Libota ya Londres. Kuna namoni La mama chérie mwasi. La mama chérie ya mwasi. Famille Libota TikTok. Kuna namoni Madame Rachou, namoni Bébé Noir, namoni Madame Dowin, namoni Maman Marie Tabora, namoni Maman Esther MM. Voilà. En tout cas, bazalaki très mobilisé. Famille Libota nyonso, de partout où vous étiez, en tout cas, bozotia cagnotte mpona likambo oyo nini boyebi te tozosala. C'est juste l'expression d'amour. C'est juste l'expression de dire que tozo soutenir mwana mwasi oyo. Voilà. Parce que nous estimons qu'elle a des valeurs. Très bien. Maman Huguette Simbu. Maman Mami. En tout cas, Maman Mami Mputu. En tout cas, vous étiez là. Na ba mama nyonso natangi bakombo te, bozali ebele ebele. Et puis na ba mama mosusu oyo tobriskaki bango, balobi mpona kopérenniser bapano wana toza na besoin umela. Nous allons continuer à contribuer pour que bofutaka mpo bapano wana econtinue kozala wana. Donc voilà. Donc en tout cas, merci na bino. Elle est aimée, hein? Parce que nga mpe nasalaki micro baladeur, osentir bato bao bamama Belvi asolaka na biso bafan, alekaka mpenza famille libota, shalom famille libota. Donc elle communique avec ses fans, parce que d'autres personnes balobaka bagéraka bafan te, mais maman Belvi asololaka vraiment na bafan na ye. Bon. Oseka nini yango? Namela na nga awa, naza vraiment bien, ata problème. Nalobi merci na famille libota, famille libota. Nalobi merci, nalobi merci na famille libota, bazali ba super fan du monde. En tout cas, famille libota ezali plus sélection ya bato bana moralité. Voilà. Ya bato oyo bazoveille na éducation ya bana na bango, et sur ça baza prêt ya kosoutenir na kotala bafilme, na kotia bamoyen, na kosambela surtout pour que Belart TV ait persisté, parce que ezo transmettre une bonne éducation na bana na bango. Je ne peux dire que merci à famille Libota. Et puis, je veux rappeler une chose très importante. Voilà, très bien. Nasalaki émission moko, nalobaki na bamama mosusu mingi oyo baza na diaspora, bozo soutenir certains, bazo soutenir, bazo cotiser mpona kofaire pérenniser mafinga. Bamama oyo bakotizaka mpona kofaire pérenniser mafinga, Nzambe asunga bino bobota bano bakoressemble na bato oyo bino botielaka bambongo. Ya solo wana. Oui. Mais bamoni que il faut to contribuer mpona kopérenniser le théâtre congolais. Nzambe apambola bino, bana na bino bazala na grandeur koleka oyo madame Belge aza na. Nzambe apambola bino. Vous savez, moto azotya mbongo pour ka contribuer na destruction ya éducation, lobi erattrape ye na bana na ye. C'est capital. Moto atie mbongo pour ka faire pérenniser une bonne éducation, lobi oyo sango liboso ba caméra. Tu veux faire quoi? Tu veux quoi? Qui a fait peur? Daddy. Faut comprendre que toza na ndako. Regardez comment celle-là dort déjà. Ba, bon, excusez-moi une minute. Là, en direct, hein, là, côté ça, celle-là, elle dort vraiment la porte. Voilà, ça évolue. Hein, pour atteindre un problème moko te, famille libota to consommer film na biso oyo ebanda sous le drapeau maman Bellevue akomi lisusu akomela biso bafilme. Ah, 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 non, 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 maman Bellevue wumela, maman Bellevue wumela, parce que oyela biso écriture ya malamu, écriture ya malonga oyo ebele bakomaka te, bakoma koinfluence bato bafingaka. Tolandi message ya mama biso, famille libota toza toujours à focus. Bino boya na bino na mafinga, biso toya na bavaleur, toya na bafilme. Depuis 2024 oyo, mama Bellevue akomi déjà 5 films: Suprématie, Mariage civil, Torniol, Avocat, Sous le drapeau. Ekota ko moto aza na bavaleur, toya todefendre bavaleur na ye. Tokoya te tobanda kofinga, parce que kofinga eza baantivaleur. Ntango odefendre madame Bellevue, yebaki aa na bavaleur na ye, e bavaleur eza bafilme. Toye todecortike filme ya Avocat, mama Bellevue alobi boye, asali boye, asali boye, baacteur na biso bajoue boye na kati filme ya Torniol, Mariage civil, toye kodefendre yango parce que mama aa na bavaleur na ye. Ça évolue de mesure bas. Voilà. Comme je disais. Micro, s'il vous plaît. Okay. Bandeko oyo bazotia mbongo na bango pour que bacontribue na éducation. Voilà. Na bo baboti, na bo baboti te, bazali na banièce, bazali na baneveu. Voilà. Je pense que Nzambe asunga aorienté bana na bino, baneveu na bino, banièce na bino, bakoko na bino na direction ya bien. Oui. Aorienté bango na direction ya bien. Voilà. En tout cas, moi je dirais félicitations à biso, mais félicitations à toute la famille de Gotha. Parce que vous avez contribué à la surprise pour Boyiba et ce qui est Mais vous étiez là. En tout cas, merci beaucoup. Voilà. Merci beaucoup, tonton Muzurba, tokoma na biso na suka. Shalom de la famille. Shalom. Shalom ezali mbote. Eza mbote. Oui. Ah, donc bango baokoki mpe ka ya malamu mpo mama Bellevue ntango alobi shalom, bango baokanisa baoloba shalom mpona kosemoke, pardon, na madame Bellevue. Shalom. Ben, je pense que le leadership, on est avec. On ne forme pas un leader. Un leader, se formera ye moko. Un leader se construit. Très Et quand bien. le leadership s'impose, shalom ezalaka nango déjà. Quand madame Bellevue alobi yango, elati internet mobimba shalom. Ntango bozolinga bocompare produit na bino na madame Bellevue, pendant que vous communiquez makambo oyo azoloba, ça veut dire que même produit na bino azali na nsima, communication nde ezali na nsima. Ntango bacommunique. Ntango, parce que bato bazolinga base moke na shalom, ezali notamment Moura Abakuk, Barezi Abakuk, Tendresse Abakuk, Zuma Abakuk. Baza so ebele, je crois ba MK Abaku. Donc bango nyonso wana bazo pérenniser le leadership ya madame Bellevue. C'est pourquoi j'ai dit tout le monde est famille libota, mais eza na baoyo baza égaré, bana besoin babénéficier na nkombo ya madame Bellevue, na elongi ya madame Bellevue, na leadership ya madame Bellevue, na ndenge ya mabe. On les encourage. Lelo quand même bakomi mpo babanda émission na bango, baoloba shalom, c'est une politesse. Bazopesa mbote avant babanda émission na bango, c'est une bonne chose. Avant basala poste na bango, bazobanda na shalom, c'est une bonne chose. Bakopie ya malamu quand même. Cette fois-ci, il faut koencourager bango. Merci beaucoup, Dieu Muzurba. Na banki tosuki na biso awa. Question moko to natunaki oyo, tozalaki na mposa olance message moko, okoki kosala yango, osololi na caméra na biso. Message na ngai ezali juste rappel. Bocontinue kosabonner na Candy Star, bolanda film ya Oncle National. Comme j'avais dit, je pense que après film oyo, vous allez suivre un autre film au titre nango ezali Les habits du secret. Après yango, nous allons continuer. Nous devons pérenniser. Nazokoma. Liza Gordon, otiki no baninga mosusu bapesa makambo. Problème eza te, je ne suis pas cordon pour que na monopoliser ka écriture na ngai. Bon, je pense que eloko oyo ngai nakoki eloko oyo ngai nakoki kobosana te. Eza mwa moto akomaka oyo aza déjà rodé, eza mwa mpasi. Amwakani kotisa na badistraction mosusu, inspiration ezala susu te, akoma kokoma par expérience. Mais moto oyo acontinue kose concentrer, eza mpasi pour que abosana kokoma. Bandeko, bosabonner na Konista. Ezalaka inné, oui, mais il faut forger yango mpe, il faut se forger na. Ça dépend ya capacité na ye, ça dépend ya capacité na ye. Yo ozolinga oloba nani? Zala à l'aise. Yo ozolinga ondire totumbola babakuka? Non, bon, soki ozoloba dans ce sens là, parce que ngai, moi, je n'avale pas ma langue, comme je le dis souvent. Soki ozolinga toloba na sens wana, moi, je reconnais que Sila, c'est une bonne actrice, ajoua bien. Nazoloba makambo ya bonne actrice te, makambo nde ya écriture ya. Certains films oyo eleka na SB ezalaka bien. So eza ye moto akoma yango, c'est que akomaka certains films bien. Certains films. Ouais. Lâchez comme message, tonton. Voilà, osalisi nga promotion ya, c'est pas grave. Bandeko oyo bolandaka Candy Star, en tout cas vraiment na bandeko balandaka Bellevue TV, boya kosabonner na Candy Star, bosoutenir chaîne na biso. C'est une responsabilité qui m'a été accordée et je dois vraiment les avoir sur mes épaules. Merci na Oncle National pour proposer biso un très bon film, Fruit interdit. Nous allons continuer de faire la promotion dans ce sens-là. Merci na bandeko nyonso baparticiper na projet wana et je vous demanderai aussi de ne jamais oublier rendez-vous à chaque 16h30 sur Bellevue TV. Le nouveau film est Bon, la Candy Star écoute à R. Na Candy Star est à 17h30. Voilà. Opesika R moko 16h30. Ah ok, merci beaucoup. Comme tu rappel, hein. Donc merci beaucoup. J'aimerais dire na bandeko oyo nyonso baza kos'inquiéter. Madame Bellevue aza nominée wapi po tovote? Madame Bellevue aza nominée te. Madame Bellevue aza choisie, sélectionnée parmi les 70 femmes qui inspirent. Donc magazine en contact direct na agence wana oyo banomine ye, oyo ezodépendre na ministère na biso ya environnement, culture et art et tout le reste. Donc tokosenga bango mpona magazine soki bakotiela biso format moko mpe électronique pour que botala parcours ya toutes ces grandes dames, comment est-ce qu'ils ont fait, quelle était leur histoire pour que bakoma tina niveau bakomi. Et ça, je dirais finalement merci à toute la famille du Bota. Et j'aimerais vous rappeler, olingi osala transfert, tozali na mois de la femme, baactivité ya bandeko basi RMT. Je suis toujours en billet depuis ces derniers temps, nazolataka RMT ya madame Tina. Numéro, je crois que na Top Max ekozala te, mais epa na ngai chez tonton Munu, numéro eza affiché wana. Bobenga na numéro wana soki olingi osala transfert na yo.